Na pesi bino parole pour makambo etali mboka na biso. Merci président pour na kozong c'est la biso lisusu maloba pour na kolobela na situation o ezoleka na mboka. Merci. Nga nazwaki ndo na notaki un peu moi ba situation na papier. Premièrement nalingaki na lobela concernant mort ya ambassadeur ya Italie. Ouais. Parce que yango ezali situation oyoyo tolobeli yango te na kati ya Congo Support. C'est ça. Et puis na ko brosser moi muke lisusu déclaration ya 5 o ba uti ko sala kala mingi tawawa. Ouais. Et puis nde na suka na ko clôturer pe moi muke na démission ya Sami Badibanga na niveau ya Sénat. Il faut peut-être to décortiquer yango to eba motivation nini o pousser alonga na poste parce que na de part asala ki yango te. Pourquoi il sala yango sikoyo? Donc biso tozali wana pona ko kota na mozindo penza ya ko bimisa o ebomba minase. Mais pona makambo etali mort ya ambassadeur ya Italie, président ba inquiétude des amo ebele kona. Ouais. Ezali pe signe ya kotalisa ke na mboka na biso pe comme tel o tozoluka tozui yango nanu te. To s'attendaki que soki Félix Tshisekedi a eu pouvoir changement total et comment on en a mis. Jusqu'à présent, changement on en a raté. Et côté on a vraiment pour Nangai, en tout cas, à faillir à 100% côté on a. Parce que garantie nous so ya pesa ki na bande konabiso ya ngambo kuna. En tout cas, moni changement wana te. Natango Kabila zalaki, natango ya ye kutu na moment na ye kutu makamba mabe mingi lisusu salami côté wana. Moni président tozalaka na lolenge oyo ya kondimaka critique parce que mutu soka alingi kondima critique te tout le monde a kaka béton te mais tout le monde a rappelé quelque part critique qui pèse très important et surtout en marambetali politique aux opposition oui parce que tout le monde a président ezali ba signaux moko ezotalisa ke non eloko changer zate parce que tant tozolobela yango tozoprésenter na ba évidence na yango. Non, na cadre critique to benga ngo opposition donc. C'est ça. Na yesi koyo na déclaration oyo to uti koyo kapona kopesa bandeko mususu ngonga ya koloba na ozala un peu moins rapide. Na yeko soulever lisusu déclaration 5 a uti ko sala. Président na laki choqué. Koyoka na niveau ya réplique oyo ya communication présidentielle oyo esalaki pona kolanda maloba o 5 a utaki koloba. Ezali droit ya peuple congolais nyonso ezaka ka 5 côté. La droit ya citoyen congolais nyonso azana droit ya ko rappeler ba kambina ye selon constitution ya mboka na biso ndenge pesa biso ke après 5 ans il faut tozia na maponani. Donc il faut à la routine, il faut à la bloquer. Donc il faut à la routine, il faut continuer parce que les mêmes situations oyo to telemela ki kabila. To koki ko tolérer ngote pour Félix azan de konabiso to accepter biloko wana. Et ko za l'accepter. Et surtout na batu oyo yo ba créer ki kolobela mingi démocratie, le peuple d'abord. Et puis eloko président na mona ki mabezani. Tangu donc bato ba travailler à niveau ya présidence au basala qui communiqué wana ata sanction moko esalamite. C'est ça. Malgré que porte-parole à président ayaki ko démentir makambo wana mais esali ba fait moko te parce que bato basala ki déclaration wana avant basala yango ça dit que ezali na administration o ba vérifier biloko wana il fallait toyoka keza na bato mususu balaki pini pona ba déclaration wana mais eloko moko esalamite. Inquiétude n'angeza côté wana. Et puis eloko nini esali ke na soutenir 5 ans parce que bato musu bazolo ba ke wana eza ba mauvaise intention eza ba mauvaise intention te parce que soko olandi ba membre o ya UDPS soko otali ba propos bazo tenir que non biso to kozala wa timu koloye so roya biso to kopesa na kaka pouvoir na nzambe mais ba déclaration na yango soutien na ba inquiétude. Et puis deuxièmement selon constitution le lobby na biso boy chaque année il faut ba débloquer un montant moko achaka bembeli à côté pour na ba préparation ma ponami 2 ans et l'équipe ba mbongo wana ezate yango pe za la moko ya ba inquiétude ya batu ya 5 ndenge basala ki déclaration wana. C'est ça. Na ye lisusu na démission ya Sami Badibanga
Yango pe epesi ngai moi exercice ebele pour na réfléchir concernant makambo oyo. Et puis soko tali bien président démission à Sami Badi Banga eye koya tango Moïse Katumbi aye na Kinshasa. Parce que bango nyonso wana balaki d'accord te parce que bango tango bake ko adhérer na kati ya union sacrée bakendaki te pour na biso population non bakende pour na intérêt na bango moko personnel. Tango baye ko rendre compte et que intérêt na bango na kati wana ezate on dirait que bakomaki déjà kopesa ba position que non si ekokende modèle oyo tokozala obligé il faut tobima na kati ya lisanga wana. C'est sûr que bakendeki ko sololana Sami Badi Banga yo démissionner place wana to pesa entre Katumbi to Bemba bakota bato na bango bakota koto na poto tia un peu moins équilibre mais à liro makambo ezokende à la longue to matato kita union sacrée ekopanzana kaka parce que ba fissure déjà ezomona na déjà parce que congolais a adhéraka ici ko ba intérêt zali so ba intérêt zali surtout ba politicien na biso yango eza vraiment mawa mingi oyo na mona na politique na biso na suka na usukisa na oyo ezala pona sukisa na tike na bandeko toyokaki awa Kabila ke na exil Kabila kimi Kabila kozonga lisusu te mais Kabila uti kozonga mais les mêmes bateaux baloba na biso ke na exil wapi bango baya kozonga lisusu baya koloba makambo et puis on a la ça caractère mais c'est ça mais les gens il faut batika koyaka koloba lokuta batika koyaka koloba lokuta wana espèce lokuta ce n'est pas bien pour na image ya mboka koya koyebisa bato ke Kabila ke exil mais ye wana azongaki depuis vendredi président depuis vendredi azongaki pourquoi pas que les mêmes bato o baye ko tia makelele na ba réseaux sociaux koya koyebisa soki ake na exil babotole ba militaire babotole biloko mais pourquoi pas bakozonga ke soki non azongi susu kuna na Kinshasa na Lubumbashi vraiment eza mawa mingi parce que komona modèle makambo zotambola na mboka na biso ezolakisaka eloko moko malunga oyo toza kosatande na bato baza kokamba mboka lelo présent eza te merci mpona tikela bandeko mosusu mpe balo merci mingi en tout cas ndeko Simon toyoki vraiment ba point de vue na yo mutu mosusu aza na expérience na makambo ya mboka ngai président tolanda Remi yo na mbote na bato nyonso mbote merci président ngai toba ke makambo ezoleka vraiment na mboka eza pasi président eza pasi parce que tokomo vivre na mboka moko ta ekomi donc na ndenge akosakana te donc bafongoli ba chaîne ya YouTube bafongoli ba c'est vraiment bato vraiment babanda kokosa nde bato banda kokosa biso Sami Badi Banga ko démissionner na président eza eloko oyo babisi eke tika place oyo baza na place mosusu ba yango moni a démissionner pour soka ngaki a démissionner depuis kala depuis tango baningani ba démissionnaki pour ni ya tikalaki au 8 ans on va dire après le bique noté na démissionner parce que moko na ligi non après makambo ya Kabila Kabila kimi Kabila kozonga su Congo te akezi Kabila ye wana zongi na Lubumbashi azongi Kabila sala deal na Félix Tshisekedi o batu ba comprendre te Kabila za place au Kendete Kabila ko kenene nga kozala kaka dès le premier jour Félix azora pouvoir Kabila ndenga ka ken mais ndenga kenda te président ici là akoma sous ma casse parce que azo multiplier ba tina ye ba relation na ye ba Uganda za wana ba Rwanda ba Tanzanie bango tout baza simana ye ya zomo donc Kabila akoma sous ma casse président ndenga kazaki liboso zomo mais bato baza na mboka ba lobaka o béton mais yo zo benga béton lia kutu te oza le loko kolia te zo benga béton ça passe président ça vraiment passe peuple wana Bouquet tu as moi dans la région tu peux poser la question ça ouais yambo on a le bagage moi na président vraiment Remi merci mingi parce que contribution les akitoko merci to la dire Remi alo bagami te le lo alobi ala kanda mamba politique Holanda nani anigaloba président na pas Robert naluba mamuke eloko ka izoka oui président eloko ezoko tisiko na zo comprendre te zali liwa ya ambassadeur oyo que comment na kati ya mboka munende ti RDC que mutu rola ambassadeur déplacement na ye que même ba service donc tolo bako bana na présidence ba service ya
oyo esalaka na baaéroport batikala koyeba te mutu lokola ambassadeur na kati ya mboka Congo, mboka monene lokola Congo. Donc c'est-à-dire que mboka na biso eza passoire. Donc mboka na biso donc vraiment ezotambola bien ndenge nani alobi Remi alobi. Donc nazomeka koimagine un ambassadeur ke bake koboma ye kaka donc ake akufi bongo même mwasi na ye alobaki wana ke non trahison. Donc on dirait eza mpenza flou eyebani pene eloko wana eyebani te, tandis que eza na bavérité eza caché oyo eza na kati wana. Donc mboka ezotambola bien te, ezotambola bien te. Donc nabandaki komeka raisonner sur ça, vraiment nazokoka comprendre te mboka. En tout cas na kati ya monde entier oyo tozomona kaka makambo eza inattendu, donc comprendre na eza kaka na RDC. Vraiment. Oh, kaka na kokai koloba nanu pour l'instant yango wana. Merci minga tuka Robert. Paul Ngoloba? Yeah. Okay. Merci président pour na opesa nga liloba. Nga nazo sala kaka ma révélation moko boye. Émission ya Sami Badi bangeza poussé na bato moko boye baza entre mi bare tomisat. Et puis boze la Sami Badi banga na ministère des Affaires étrangères ou bien na banque. Voilà na pesi bien révélation. Pour na liwa ya ambassadeur eza responsabilité ya ministère ya Affaires étrangères na ministère intérieur. Et puis nazo tuna kananga tuna kama mutona moko peut-être mutona wani ko n'est pas président. Tomona ki Fatia Salaki consultation. Fatia Salaki consultation wana ebimisa ki pe bambongo dans l'entêta na Congo social et ambienté bambongo zo bimaka nango pamba pamba. Yesus na tournaye a sali consultation. Et puis est-ce que na bamboka ni o Afrique avant ou bien après gouvernement ebima ele kaka na nzela ya constitution tondengeni mutuna ngazati ya mwana. Merci président. Merci Paul. OK. Na lete question wana tokozongela. Mutu mususu ana parole ou bien to pesa pende kwa mabiso ya mundele na mone lokola Maman Odette, Sanda, pe Maman Anto na Seke Betty. Oui, président. On a complété par rapport à inquiétude. Oh, il y a Papa Paul. Est-ce que quoi, où tu peux bimisa sous le budget, il y a présidence. Comme d'habitude, il a explosé les sous. Combien de millions va ça l'année passée? 180 millions. 180 millions. 180 millions, hein, président. 95% de ce quand on a rémunération, on a bénéfice, on a salaire. Mboke na mbongo te tozo ba kimbongo ezate, mais dans l'entretemps bino ba salaire na bino bozo augmenter ka bozo augmenter. Ce qui pendant les bazans na soucier le peuple d'abord. Pour na nité ba salaire na bango ya pe na ba réduire pe na train de vie na ba. Pour na nini car bongo bino ba bozo na ba président soit na ba ministère bozo vivre vie moko na penda aya. Biso population to tika la na pas. Ba million donc chaque mois ba on ba dépasser ka ba budget na ba. Ba dépasser ka ba budget na ba. Et ça attaque pour na ba projet moko zo profiter da peuple, non? Ils ont profité de leur salaire na bango moko. Aux moins que ba konzo bazo kamba biso pena donc bazan na soutien population. Bazan plutôt na soutien ya bango moko. Po bati déjà c'est ça qui consultation. Ayebi ba force au pouvoir, ayebi banani ba signer na ba union sacrée wa. Ye kama lukonde wana solo la dana bati. Bata go ga ko pese mama tala ba po politique bango yo. Ye abandi su ba consultation. Les ventres d'abord. Ba consultation maman biso ba noma bango na pour on y conseil d'état maman depuis mois de juillet salaire à liboso ba uti ko futa bango a mois passé na janvier a ba pesi bango peka 3 mois ba pesi bango lokola juillet août septembre et kataniwa ba wana kutuka ba mama on ba nommer bango na bureau na bango pe ba na azana secrétaire na chauffeur ceux qui conseiller ceux qui nani ba oh wana ya bango na ba futi bango te ba futi ka bango mo ka ba ji. Mais jamais koyoka kuna ke na présidence bongo ba futi bango te obia ba ministre zo mo wana ka bango kutu baza ba o magistrat bazo futa ba petit na nga baza azui musala no natra banda soki
août soki septembre salaire ebimaka nango te ozomona babiloko bon baministère ezaki bazosala pena mosala bazofutama te bango mutu bavandi na baprésidence mosala oyo pena ya concret biso tozomona ke biso population toprofite nango eza te bango nde bazosenrichir bango nde baosala banani awa baprocès mosusu ebandi ya makambo ya gratuité de l'enseignement bambongo ebelebele bayibi wana mpona gratuité de l'enseignement batongi baekola malonga te natata mbongo ebimaki mpona batonga baekola wana babandi baprocès na bango nde babandaka lokola ya bakamera wana oyoka kaka bakangi bango mbongo yango bazongisaka te après ekoyebana te soki aza na prison soki aza na hôpital soki nini epuis eleki nokawe babiloko mwa batéâtre si théâtre donc makambo mpe changer. Wow, that's very good. Sorry, Viviane, just to translate for a few minutes. We're talking about the Congo politics, what is happening in our country. There has been, I think, 4 or 5 different big issues. Number one, we have some serious concern for the killing of the Italian ambassador in our soul. And we feel that was not acceptable. We cannot see that happening. And there has been a different view. People believe that there was a serious negligence from the authority. People believe the region was a bit highly unsecured. So we share a different view on that. And we got also something to talking about the Catholic Church. The Catholic has come out with some issue observing the current system, and they believe that the high risk that we're not going to have election in the right times. So they want the government to say what is going to happen. But there has been some negative response from the authorities. So that was a bit some concern in the people we're sharing. And we also got some senior member, and I think the vice president of our Senate, he has just decided to resign. And people observing that why he have to decide to resign when he, for the first time, when everybody resigned, he was not in that position, but now he come to do that by himself. So we feel like there's some political issue going on, as there's some political motivation. We're talking about some of the people were saying that Kabila was in exile, but he's now back in Congo. So there's some confusion going on, and somehow people who supported the regimes are making some false propagandas, trying to tell people the lie, which are not correct. And we also, the last one, Betty just mentioned, she had just some concern for the credibility of ongoing politics. There are so many issues where the government is not really relying on the value of respect of freedom and the democracy. We see the abuse keep going on. So that's what we're talking overall. If you have anything to say, everybody's free to speak and to tell us what is happening, what's your view, and how we can see Congo politics change in the future. Well, I think the main thing I have to say is, obviously, I'm aware of, I think, everything that you mentioned there, being in contact regularly, well, on a daily basis with those both in Kinshasa and Bukavu and in the region. Yeah. And this is why I think I have actually written the article. I've sent it to our friend William about how the UK in particular, but obviously the Americans and other Europeans are with the politics in the country. And I think we are largely, as UK citizens, European citizens, or whatever we want to call ourselves now, responsible for a large part of what's going out in there. And I think it is also our responsibility to try and help get the freedom and the democracy you deserve and need. And I think one way that I'm trying to do it on my little self is to actually make, with the article I've written, is to make the UK public realise how we are interfering into the society, and really name and shame them in short, because I think just the financial part of it, how much we are giving to the Congo, that's obviously not going to the right place, but talking about why we have so many Congolese and Syrians and everybody else who are coming here, and how the disgusting way you're being treated once you're here, and why you are coming here in the first place. I mean, as I say, Okito will know, I've written many articles about this, but I think the time has come is to really expose the government here, not just only the government in Congo, but how we are responsible for what's going on out there. And I think it's time to name and shame. Thank you.
That's excellent. Thank you so much. So we're going to carry on now. Mutumusana likamboye boyoki makambo alobi donc na sir moya ko traduire les attentions toyoki. So mutu ayoki te to traduire mutumususu aningi to traduire. Thank you. Let's move on. Siko to kende siko na mutumususu ya zana likambo akoloba na ba mama boloba mingi to ningi to yoka bino. Kola anto acheka telefone meyemo kwa zawana ti. Ngana nina loba. Ngana lobi pona makambo ambassadeur wana. Nazo kama te parce que likambo ya East ya Congo eza complot ya batu ya likolo batu ya minene. Ata nini Monisco batela biso kuna batiapo bakengela biso te batiapo bayiba biloko na biso. Ozomona. Yepe lokola akendeki pepo aluko ya bango po aya nango. Alors na yebite soki eloko nini tokoki kosala soit Monisco wana alongwa komisa to bunda malembe kaka biso moko po to bengana batu wana parce que tango Mobutu azalaka batu basimbaki kote wana te batu babomaki batu te et puis bozoya kozwa biloko batu bozoboma ba innocent ça ne va pas tango bozoya koyiba biloko na mboka ya batu bozoboma bakolo mboka pwani po bango pe bayebi ndenge ya kosalela biloko yango te baza na eloko moko ya kosala me bino koboma wana mpenza ezosala pasi mingi ata voisin na biso kuna na Rwanda wana ata so tozosola na ye fo tokeba na ye parce que mokolo moko ndenge lokola Général Mayele akotelaka bango na Rwanda tokozwa pe na génération bano bazali na mboka lelo bakokendo kotela bango kuna ndenge Général Mayele akotelaki bango. Ngai eloko na contribution na ngai eza mingi wana et puis contribution na mosusu ezali nazokamwa Kabila asalongwe président avandaki wana ba professeur minene baza kofukamela ye on dirait kutu babosani ba classe bango batanga baza kofukamela ye parce que azaki na pawa na ene batiaki wana lelo asakei tutika kosala publicité na ye asakei avanda wapi etali ye biso to lukande to avancer pour to bongisa mboka na biso distraction toujours ya kolanda Kabila mais ya za riche lelo richesse na ye akokendo kosalisa population te parce que 18 avandaki asala eloko moko te bongo lelo nde lokola sa bimi amivandisi ali ya mbongo ne kitoko batikaka nanu kotanga ye wana asala oyo alingi kosala nzambe ye moko ayebi ndenge ya kosala na ye so bakokanga ye bakangi ye soki bakosala na ye nini nzambe ye moko ayebi wana eza distraction soki toza toujours nsima na ye Kabila nini nango aza pe congolais te asa congolais te pourquoi bokoki kopesa moto moko publicité kozosele publicité aya makasi non tolanda nde mwana mboka oyo azali sikoyo tolakisa ye ke awa obungi awa boye awa ozosala malamu te leka botambola bo mpo nauti komona awa mama moko soki oda adémissionné alongwe pembeni Faci pourquoi nalandaki yango mpe malamu te finalement kuna na Congo kuna bazosala kaka pouvoir peuple aza koserete mosala ata kompani moko bafungoli te mpo bajeune wana bazwa ata mosala bango moko bajeune ya UDPS baza komilela osiko eza kaka kuna kaka pouvoir o badibanga o parlement o tosala boye ye premier ministre ntango ayeba eke banome ye asalaki nano liste te ke nazo baministre na nga mpo gouvernement ebima ifo bolekisa ngonga ti nyonso wana nayebi te mawa mingi nayebi te na soki wana pa very nervous mama dete ndamba pambola okay to silisi na si so mtu mususu azana likamba ko no president ngapi na nini naloba mboka eza malamu te ye alobaki mosala ebandi sikoyo mosala oka ati sikoyo nano ebandi te eloko nini oyo asali ke
peuple congolais bazala bien ata compagnie moko tozomona baya mibale beye na mkini kuna batangi baza balicencie bazosala te mboka eza na pasi eloko nga na orepete yango soki osololi na bango bazosenga na bango kutu kabila azonga na ye te baya kotiela biso mwana kongo tozalaka bafanatike te kaka beto moko eza wana te beto moko eza wana te banda akotaki yango tozokende na 3e année tokende na 3e année eloko moko eza wana te pasi na pasi siko ayaki na ye ka mpo ye mpe azwa mbongo asepela na kibokonzi yango ou bien le peuple d'abord yango oyo alobaki wapi eloko osala azosala eloko moko te tozoyeba te nga mpo na nga kuna comprenaka te azalaka président ou bien azalaka président te peuple ezosouffrir makasi nzala mboka ekomi na pasi makasi na kimutema mabe pasi so eleki ebotaka kimutema mabe donc nga na omona eloko azosala te mpo alobaki sikoyo mosala ebandi sikoyo mosala ebandi bando oloba na décembre sikoyo tokomi na mars mosala yango kaka na ebandi te ebanda mokolo nini sikoyo mosala yango oyo ya osala c'est ça yango wana papa na suki na nga wana président merci mingi mama Sandy donc sikoyo tosilisi nayebi te mama Hortense yange naloba nkombo na yo totikali na yo na mama Anto nayebi ka Anto aza na ye te atie kaka telefone mama Hortense nalobaka mwa moke président mpona politike ya mboka mpona politike ya mboka ndenge kaka nani ndeko na nga Sandra oyo toloba donc banda Félix akota eloko moko ya malonga oyo tomoni asali eza nango te po mboka eza nango kaka ndenge ezalaki donc soki otali bien changement eza nango te sikoyo lobi na meka ni mwa kolanda moke na yoki ke donc bada IDPS ya parti na ye on dirait bazolinga te baélection donc ezala na 2023 na komo oyo kawa bali bapesa baraison oyo ni corona mais eza na santi te corona raison ni bakopesa na États-Unis kuna bato bakufa kutu ebele mais baélection donc esalami bongo biso kutu bato bakufi na bango mingi te bali bapesa raison oyo baélection donc ekozala te mpona corona en tout cas mpona nga na moni wana eza bakima moko ya bien te donc mpona nga na moni donc mboka wana ezaka pasi kaka donc pasi yango kaka na ngai nde na bakisa merci mingi mama parce que Tshilombo alinga violer loi alinga banda déjà ko violer constitution donc tokei na Lumbangu vraiment mpona to clôturer dossier wana tozwi mwa temps ebele na dossier wana il fallait vraiment 1 heure du temps mais tozwi yango na Lumbangu mpona tolobela yango lelo félicitations mpo tolingi tosisa 2e fois à l'ordre du jour na aire moko ya malamu mais d'abord il faut na féliciter bandeko na ndenge toye na dossier d'abord ya ambassadeur ya Italie il faut to condamner yango akufi na mabele ya mboka na biso malgré circonstances il faut condamner il faut tozala na territoire moko ezalika na liberté d'expression na liberté ya circulation tokoki kozala na territoire eza na limitation ya circulation te oka poza ambassadeur okokende na est ya Congo te non ça ne marche pas comme ça ambassadrice na biso akokende na ye aye na fête ake partout akolinga kutu ta informer bakonzi nayebi ke tozala na problème territoire wana eza rempli na obstacle ba groupe rebelle mais soki azwaki aval na autorisation ya kotambola na territoire wana aza na droit osala yango et surtout soki akende koyede bakongolais tozala kaka na intention ya komona mabe ya likambo te il faut tomona mpe malamu nango soki akendeki koyede bakongolais o bandeko na biso baza même pas na accès ya mai biso nyonso toyebi yango eza na bakongolais mosusu baokufa na malaria na moment oyo eza na bakongolais mosusu baokufa na malnutrition likolo ya mauvaise gérance ya biso moko tokoakize kaka bato c'est comme ça mutu nyonso soki ana sérieux problème akoluka kaka ndoki na makasi mais tokolinga te toyeba d'où vient le problème ezali mauvaise gérance ya mboka et voilà la cause au Congolais à souffrir et soki mutu mosusu aye porter assistance na bakongolais et kakufi na mabele na biso nous devons condamner cela et bato bazalaki
vraiment na kati ya circonstance on il faut nyonso bazala coupable. Et d'ailleurs na koyebisa bino que ceux qui ezalaki ngai okito na moment où le ministre affaires intérieures ngaka azala même pas comment na bureau te na senga démission immédiate gouverneur ya Kivu ya Goma ngaka senga azala démissionner et bien côté na justice service ya MONUSCO ezalaki sur place wana nyonso azalaki en charge d'opération wana il faut azala démissionner ou bien ko senga 48 heures à libérer sol congolais. Ce qu'il faut tout valoriser Mboka. Et ce qui est grave, tu sais qu'il ne fait pas la politique. Il y a un dossier sensible à niveau international. Il faut qu'on valorise Mboka, il faut tout accepter Bapaya Mboka Nabiso. Ça, c'est vraiment une erreur politique à Makasi. Et deuxième dossier, on a CPI parce qu'il y a un dossier qui est important à Makasi. Sur le dossier à proposition à Senko pour faire sa pression, le président Tshisekedi à reconnaître comment respecter les normes et la constitution pour prévoir l'élection. Tu as vu que Tshisekedi a joué sur les jets à retarder l'élection. L'union soit bien. Et il faut commencer à les condamner pour le moment. Ce qui est vrai, ils ont oublié la diaspora. Pouvoir baser zake fora IDPS. Le loba comme beta pour IDPS mutena pouvoir baser diaspora joue qui mon rôle makasi senko joue qui rôle makasi. Le loba bosani parce que ba comme au monde que le président c'est commis à maboko na bango c'est grave parce que ça peut tourner très mal. De part à Sami Badibanga nazo soutenir ba argument na bino c'est sur les démissions mon politique. Sengié pour na ko équilibrer ba corna bango ezo salama na Congo et des insultes makambo ezo le cas aza cousin Tshisekedi président non seulement cousin yem tazala ki ko supporter papa Tshisekedi makasi des insultes makasi makambo ezo le kana mboka na biso oyebi na sola kana batu mususu ba likolo na politique na yoka soni ko défendre yango muto apesa ka majorité za ka peuple na Congo na miso makasi ba fabriquer majorité. Mais il y a des Congolais qui applaudissent. Tshisekedi azuka bato a Kabila a commis si bango batunaye à se faire majorité. Et bato babengi béton. Béton ya tricherie, béton ya désordre, béton ya provocation. C'est Kabila za morphe. Na place wana ngai ukitozo majorité na ngai ndengwana. Memboke komi rouge. Coup d'état ko sale. Na kotika lote. Mboke komba rouge. Et bato ba oloba qu'est-ce qui se passe? Oko gouverner te. Yes. C'est Kabila a mort. Permettez de vous le dire ça. Na moment où on découvre des salami armés, n'a qu'ils ont pouvoir pour la kimia za la mboka. Donc c'est un peu ça bon. Muto akoyebi sabino ke Kabila akene exil atika lokuta eko sale mate Kabila okende exil te Kabila et puis akoya na Kinshasa ofana ne très bien ndako na ye. Baboto lié basoda baboto Lubumbashi. Akoza na Kinshasa kufanda nena Kinshasa. Lubumbashi za Congo. Lubumbashi za Congo. Mosco. Mona mutawalo bakabila kimia komi na Lubumbashi na on comprendre te. Kenanga kufanda par exemple na lupata pata bolobine na longena na kimi Congo. C'est quelle blague ça. Kabila za. OK. That's is laughing time. Paul, question na yo makambetali consultation. Ya solo ezali d'abord procédure normale na loi. Ce qui mutu moko te a gagné l'élection, et là qu'on a président Tshisekedi fala salango depuis elle a gagné que l'élection, elle ba l'exa qui est président de la République. Il fallait ça la consultation wana. Consultation wana sala makanango ce qui mutu moko te aza majoritaire, mutu a conformer gouvernement azate, faut ça la consultation, bo sangisa batunyo so pour travailler ensemble. Et ça la makanango, et ça li prévu na loi. Pour mutu moko te aza majoritaire siko na parlement. Parti moko te aza majoritaire. Tshisekedi a permis ki Kabila a ça la majorité wana. Na évité ce bolande mission na sala qui le 21 R Tshisekedi va proclamer président. Na zaki na Martin Fayulu na BBC na tindeli bino bolande yango. Oui na lande yango président. Na lande yango te. Tindeli bisote. Na tindeli ba. Na mona ki on a lande yango na Congo support. Ce qui bolande bitona na lobaki yango bien avant depuis 2019. Na epsa ki président Félix na lobby sala bengo opposition bo sala majorité. Il faut que Tshisekedi azala 2 ans pour comprendre les Cambodgiens.
pour voir que le Congo, on a vraiment des histoires. Naloba, kaka va proclamer le président de la République, Naloba, qui coûte na Fayulu. Fayulu a cause la jamais nemi na ye. Donc, nous avons comprendre la politique des Congo. On vit comme dans l'Antiquité et les gens tolèrent ça. Fayulu a cause la, tu sais que derrière Kabale, qui est président de la République, et l'autre, il devra appeler Fayulu, à bengi opposition, nyonso, batu nyonso na bango bazalaki no, diaspora boya, biso nyonso to sala sikoyo, gouvernement. Ils ont l'intention de président. Et l'autre, il sala yango wana. Kabila kukai même pas qu'on se retrouve à ta muta pousse na gouvernement wana bato Kabila. C'est ça, papa nangai. Ezali, il faut ya kozela, tia ya koboto les majorité, batu babengi e béton. Kwa eza buzoba, bandole kana Congo, tozo tala mutu moko aboto di batu ba mapango na Kinshasa, et batu bazo betele pe maboko. Tout pas accepter buzoba. Moi je crois que c'est important. Tokomi vers la fin na dossier wana, nazo pesa muke mwa tradition na ndeko na biso aye, comme ça tokende na dossier mibale ya coronavirus. Oh, il y a troisième dossier, pour clôturer. Sorry, Viviane, just a small briefing. As we said, we mentioned the issue of politics in Congo. We noticed there's so many issues going on that we feel like nothing going to go well for the interests of our people. Congolese people still being a victim of the bad management of the country. We condemn the killing of the Italian ambassador. We believe that anyone in our country should be welcome. And the ambassador was supposed to work freely in Congo. He's got a mandate to represent his country in Congo, and he was going to the east of Congo to help Congolese people. He should be as someone we should respect and give him value. We really condemn his killing, and we feel like the government has been very weak to take action. What the government should have done by now is probably taken a minister, internal minister should be asked to resign. The foreign secretary should resign. The governor of Goma should resign. Any member of MONUSCO who was involved on the time where the ambassador was on track or whatever different way he was using as a transport. Anyone who was involved should be asked to leave Congo without the time. It should be given 48 hours. And we should give more priority to people to feel happy. And anyone who comes to Congo should feel like they're more than welcome. Our country should welcome people who are good friends of our people. Our peoples are suffering. We got a country where more than 50% of young people are still dying because of malnutrition. And if someone coming to help, we should welcome them. The reason people are suffering in Congo because of mismanagement. This is due by the leaders. They can't rule the country properly. They give up easily. They don't know what they're doing. And also so many different peoples are using their power to destroy the value of Congolese life. So we feel like there are some category of people who are really able to help. We should welcome them in our country. And they should feel safe. And anything that happens, we condemn them seriously, and there'll be no excuses. So number two, we observe that what the Catholic Church is thinking about the breach of the rules, especially for the election delay. We feel like the government is playing the game to delay tactic to delay the election. So we feel like we have to condemn that, and we're not going to give anyone a chance to do that. The election have to take place to give the value of democracy and the respect of freedom in the Congo. So we feel like anyone try to use this technique, we're not going to be happy with them. And we're going to start thinking on what to do in the future. We may organize some different way to express our concern that election have to take place within a time limit. We also feel like Sami Badibanga was a political motivation, so nothing wrong. We know he's a very close friend of president, and just because Moise Katumbi is not very happy with the current share of power which they're doing without recognizing people. That's why Kabila and Tshisekedi, Kabila and Moise Katumbi, whatever is involved, want to play the role. So nothing there for the interests of people. People feel like Kabila was in exile. We feel like he's not. He's not going to be in exile. He's in Congo. At the moment, he lives in Katanga, which is Congo. He's very free, he's happy, and he's doing whatever he wants. He has been taken off the military force, but he's got a police with him, so he's still secure. So nothing wrong for him, he's fine. That's all we feel like is the problem. There was some general question in relation to how the procedure, how political system should work. And that was a bit more answer we give freely to people to recognize
mainly in Congo at the moment, and nobody won the election, parliamentary election. And according to our constitution, if nobody won the election, the constitution gave it power to the authority, whoever will be elected the president, to create something like a consultation where they're going to meet everybody and discuss how the government should work. So Tshisekedi will have to wait 2 years to do that. It sounds like there's so many incompetency going on there. And the last one we mentioned was my example. I don't know if you did follow that. I don't know, I'm going to send it to you. The interview I had in the BBC where we talk about how Tshisekedi should work with the opposition since 2019 in January. And you have to wait 2 years to do that. So it sounds like he has wasted Congolese people time unnecessary. So that's where we are at the moment. And we're going to move to the next view of our today agenda. We got 3 things to talk in the agenda. The first one was we had a Congolese people meeting last Saturday, and we said that the meeting was very good. And we mentioned about politics. Now we're going to talk about the issue of the coronavirus within our community. Now you're going to be able to speak on that one, but we got someone in charge